otomona makambo nyonso oyo ezali Félix Tshilombo ye ndazoluka babiloko nyonso po bandeko wana bauta na Belgique baza na maladi te koma na kati na Belgique Belge akoki kotika mutu aza kobela na kati ya mboka wana akita na Congo pote awa nyonso baavion oza kosirkule te banile bavol koma mutu akouta na maladi na Belgique akita na Congo epuis bakende kotia na cinquantenaire nyonso eza lokuta nyonso wana ezali nani Tshilombo nyonso wana eza koleka na este ya mboka na biso ezali bakopi ya ba communauté internationale na ba multinationale na Paul Kagame bandeko na nga Joël na kolobela o ndeko na ngai koma na mboka oyo eza na guerre bato bazali kokufa na kati na mboka na Congo kimia eza te na kati na mboka wana koma bakokamata ba réfugié bauti na Rwanda baya na mboka oyo eza na citation ya mabe mais nazomona nango clair te bandeko na nga bakongole botelema citation ya mboka eza mabe makasi nyonso na Paul Kagame akotisi batuti Rwanda bazokontinue kokota na kati na mboka na mpo baya komasakre bino bokufa bango bavanda na kati ya mboka peuple congolais telema mabele wana ezali nzambe mutu apesaki biso apesaki yango na peuple congolais apesaki yango na peuple rwandais te apesaki yango na peuple ugandais te na zambien te na burundi te apesaki mabele wana na peuple congolais mboka wana ezali ya peuple congolais bana mboka botelema soulèvement populaire esalama na kati na mboka wana Paul Kagame aza kokata mitu aza kobimisa baorgane ya bakongolais aza koteka mitu ezokokende na Rwanda nzoto ezokende na Kingakate bazopesa bankato koma bakokoyamba barefugie na kati ya mboka wana etake mboka wana eza na situation ya malamu nyonso eza mensonge eza lokuta wana akosi azoluka mbongo ne po Félix aya mpo na peuple te aya wana mpo na kozwa bambongo na ye signature aboisera mpo na kosine babisika nyonso po bapesa ye mbongo ya yela mpo na peuple te oyo bango baloba te le peuple d'abord et pas na bango ezali les poches d'abord après les ventres et pas na bango za ndenge wana. Bonjour, bonsoir, fidèles internautes de 3W Plister Télévision, la chambre de vérité. Vous allez belé, balambo, kaba résistant, ba combattant, boy, beaucoup de choses, banda, kuna bino, mukolo malelo, pour na couper sabino, sango, ya maeta, limbo, canabiso, République démocratique du Congo, bana Congo, vous allez belé, vous allez encourager biso, na musala, toko sala, pour la libération, yambo, canabiso, République démocratique du Congo. Voilà, les lots, tout allez, na invité spécial, pourquoi? Parce que ça fait longtemps, tout solo là, azali maman résistante, maman combattante depuis Angleterre, précisément à Londres. Puis pas il voit puis tout solo na ye actualité au lobisa kaka kandenge to kolobaka et ko faire couler beaucoup d'encre et salive comme les ali maman binzo to solo na ye parce que la vie est azali ne sengo azali moko ya ba résistante o yo ba telemela ki topé bazali ko telema makambo etali concert et précisément concert ya fali pour esengela ki betama na Londres akende ki pe komona quelques personnalités ya mboka Londres pour qu'elle sabango le lengeni ne sengeli fali pour pas beta concert et pourquoi to kosuka wana te to komeka ko solo la muke ma etali coronavirus awana Kinshasa panique esala ki parce que corona ezali awate mais surtout na ngambu na bango le lengeni ba ko vivre na situation oyo bino nyonso bandeko ya Plister Télévision vous allez kolanda biso vous allez mingi na diaspora boyebi et surtout to koyoka sango banungu na maetali ba réfugiés rwandais o ba koti to pe batondi lisusu na ngambu ya mboka na biso précisément la partie est ya République démocratique du Congo vous allez béler au côté biso bandako na bino merci vous continuez vraiment à s'abonner massivement pour ne rater vraiment actualité politique et mais sinon on a ça merci na yo popo la yombi aux amis si ma caméra merci na yo Christian Bopat vous allez kolanda biso depuis Paris Tobenga maman mbinzo depuis Londres tout solo la naïe. Allô? Allô, bonjour, bonjour maman Binzo, bonne santé. Santé, ça malin par la grâce de Dieu.
Voilà, aux alliés en direct, il y a 3W plus télévision, la chaîne de vérité. Donc, tout ça, vraiment, réaction na yo, na lombango, et c'est mon nez, tout ça, na motema na yo, parce que aux alliés, moko, ya ba imbo, ya ba résistante, topé ba résistant, ba télémela qui bozongi ya concert na diaspora, topé na Europe, mais c'est qui na fali pour pas bêta concert, na mboko yo, aux alliés na Londres. Et tu as bien tes concerts en haut, ils allaient annuler. Réaction na yo, tous les sentiments na yo par rapport à l'annulation. En tout cas, merci mingi Joël Kombé na ndenge offert pasinga na émission na yo oya kobundela mabilo ya kobundela mboka. En tout cas, merci mingi na tingi merci pour la tingi merci na peuple congolais congolaise zairoise o bazali kolandanga na kati etanto eke na pesi bango nyonso mbote o bazana amuru ya mabele na amuru ya mboka. Bandeko na ngai na ye lisusu kati na émission na biso ya Mama Joël Kombé na ye koloba mpo na miziki ya Fally ezali annulé Mama Joël na koyebisa yo biso na kati na Angleterre awa tokufeli bana ebele ya bakongolais bana na biso bakufi mingi mitema na biso ezoka mpona bana mingi bakufi na kati na mboka oyo yango moni toanilaki concert ya Fally et puis l'air na sololaki na maître Bayina to solo na maître Bayina alobi concert ekobeta te ndenge ayebisaki na ngai ke yo pe komona bambila kote oyo vandi okende koswa na bango po concernant concert wana lakini pe komona bambila na solo na bango na laksi bango ba makambo nyonso zeleka na mboka biso ba crime na ndenge baboma bato na kati na mboka na biso ezo continue koboma bandeko na biso bazali kokufa na kati na mboka lakisaki bango ba foto nyonso wana et puis ndango na ye kokoma epai ya makambo ya concert si bango liboso na lobi nanu boyebi te na kati na mboka oyo esilanga nazali donc bana na biso ya bakongolais bakufi mingi toza na posa ya miziki awa te po miziki esi bapetisa toza na ntina ya concert awa te abi na ngai mpo na nini ngai nabi boyebi makambo elekaki na France oyo esalami na France boyebi oyo toyebi yango boyebi musicien wana alobi toyoki kaka congolais mutangai kobeta miziki yango esali etumbi France ngabi ezali kuna na France bobengi biso ba combattant résistant ba opposant na kati ya diaspora yango moni ngai na lakisa bino na bango kaka photo ya Fally ngabi ye mdem tazolinga soso ya kobeta musique awa en tout cas tosengi na biso na tosengi na bino musique ezala te yazana ngabi yazali musicien ya mboka na biso oyo ba politicien na biso ya mboka kuna ba soit disant ba politicien baza ko utiliser ye pour des musiques ezonga et puis na Paul Kagame président ya Rwanda alobi mais ba français pour ni ba nilaki musique oté o esali dégâts na kati ya France ngala alobi na yebité mais bis nga bipino ngo sidale batu na bino awa soki musique e beti na kati ya Angleterre o ezalaki sana na France ezamuke mais oyo kosala na kati ya Angleterre ekoleka kuti bokoza kuna taya kuboma moto wana ti. Merci beaucoup. Oui. Tokoyebisa bango ke musique ebeta te na bengi be maître Bayina na yebisi ye et puis président na biso ya communauté congolaise o babengi Okito président Okito alekaki pe alobaki yango alobi te musique ekobeta te maître Bayina pa alekaki alobi musique ekobeta te donc musique conseil les antennes en Angleterre. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup Maman Binzo Tokoko. Bah toujours l'actualité il y a Maïzali Kolikalambo Kalabiso. Réaction na par rapport na coronavirus où est circulé qui par ministre de la santé Zaline. Réaction na. En tout cas merci na question posée na kolopelayo concernant coronavirus. Awa na kati ya Europe awa moni ndenge za constituer ba lobité ba shop pati waza ko wela na ba shop ko somba ba biloko po ba bomba na banda ko kalate ba magasin nyose ko kangama concernant coronavirus sikoyo nazo comprendre te kuna ngala landaki video moko ba publier kuna na kati ya Congo ke na hôpital ya ba chinois
balobi ke mutu aza na coronavirus awuti na Belgique mobali wana na mwasi na ye bakitaki kuna batiaki bango na bataki mobali wana na hôpital ya bachinois na njili bandeko na ngai bolandanga na bokebi nyonso ozomona makambo nyonso oyo ezali Félix Tshilombo ye moto azoluka babiloko nyonso po bandeko wana bautakisi na Belgique baza na maladi te koma na kati na Belgique Belge akoki kotika mutu aza kobela na kati ya mboka wana akita na Congo po te awa nyonso baavion oza kosirkule te banile bavol koma mutu akokouta na maladi na Belgique akita na Congo epuis bakende kotia na cinquantenaire nyonso eza lokuta nyonso wana ezali nani Tshilombo lokola alingi mbongo lokola yoki te bamboka nyonso oyo kozwa makambo makambo nyonso ekokota na kati na mboka wana bakopesa bango autant yango lokola ye azali ministre affaires étranger atamboli mingi na bamboka nyonso abanda na Chine ti bisika nyonso soki alobi te coronavirus eza na kati na mboka wana bana mbacheke na liboso muta liboso ye oyo atamboli mingi ya voyagaka mingi mais sikoyo Belge akamata maladi akitie na kati ya Congo po te bakende kotie na 50 na église na hôpital ya bachinois nyonso eza mensonge eza lokuta wana akosi azoluka mbongo ne po Félix aya mpo na peuple te aya wana mpo na kozwa bambongo na ye signature aboisaka mpo na kosine babisika nyonso po bapesa ye mbongo ya yela mpo na peuple te oyo bango baloba te le peuple d'abord epa na bango ezali les poches d'abord après le ventre epa na bango eza ndenge wana Maman Binzo pour... Merci beaucoup Maman Binzo pour finir tout la situation sécuritaire ya Est. Réaction na o mukolo mwalelo toyo qui était zalina troupe moko ya ba réfugiés rwandais oyo bakoti na ngambu ya Est likanisi na yo par rapport na maizali kolika. En tout cas merci mingi na question posée ngai Joël Kombe na lopela yo nyonso wana eza koleka na este ya mboka na biso ezali bakopi ya ba communauté internationale na ba multinationale na Paul Kagame bandeko na nga Joël na kolobela ndeko na ngai koma na mboka oyo eza na guerre bato bazali kokufa na kati na mboka na Congo kimia eza te na kati na mboka wana komo bakokamata ba réfugié bauti na Rwanda baya na mboka oyo eza na situation ya mabe. Mais nous avons une clarté. Nous avons une clarté. Comment battre beaucoup d'amboka musuba pour se réfugier dans mboka na bino étant que bande ko na bino na kata mboka na Congo battre baza kokufa. Battu Paul Kagame aza kokata mitu. Aza ko bimisa ba organi ya battu ya ba Congolais aza koteka. Mitu ezo kende na Rwanda. Nzoto ezo kende na Kingakate bazo pesa bankato. Comment bakoko ya ba réfugier na kata mboka ole étant que mboka wana na situation ya malamu ti. En tout cas, nous sommes dans le coup. Nous sommes des Paul Kagame, na ba multinationale, na communauté internationale, ba kitisi bato na ba kitana kati ya Congo, ba ko installer wana. Donc la bango va dire que plan na bango ezali nini. Oya 2023 ke Hippolyte Kanambe azonga na tête ya pays. Yango na bazo préparer des élections na bango ba koti ba Rwanda touti ba ya ba pesa ba carte électeur pour ba leka na élection na vote. Ba voter pour bazongisa Hippolyte Kanambe na kati ya pouvoir pour ba loba dine ba congolais ba votaki Hippolyte Kanambe osomona ndeke zali yango ba koti si ba de ba tuana ba rwandais na ba rwandaises ba koti na kati na mboka na est na biso. Voilà, merci beaucoup Maman Binzo to komi vraiment na suka ya émission na biso mukomolelo to zwa ki vraiment na lombango pona kozali kanisi na yo zali mobundeli ya mboka na ngambu ya Angleterre précisément na Londres mais pas wapi okolite pona libération ya mboka na biso République démocratique du Congo. Message na yo na ba mboka nyonso ba kolanda yo à travers www.plisclair télévision. En tout cas, merci Joël Kombe. Na kolobane na peuple congolais. Peuple congolais, sika nous sovane na kwene tutika yozali, bande kolanga ba congolais botelema. Botelema situation mboka eza mabe makasi. Nyoso na Paul Kagame akotisi ba tuti, Rwanda bazo continuer kokota na kati na mboka na po ba ya ko massacre bino bokufa. Bango bavanda na kati ya mboka.
peuple congolais telema mabele wana ezali nzambe mutu apesaki biso apesaki ngo na peuple congolais apesaki ngo na peuple rwandais te apesaki ngo na peuple ougandais te na zambien te na burundais te apesaki mabele wana na peuple congolais mboka wana ezali ya peuple congolais bana mboka botelema soulèvement populaire esalama na kati na mboka wana article 64 bosalela yango article 64 eza ngate na kuma ekombama na kati ya constitution na biso ya mboka na biso botelema po ndenge baza kosala wana nyonso ezali pla babamindele na Paul Kagame oyo nazalaki nango akoloba wana merci Joël Kombe nzambe ya batela bandeko balandi ya Pliskert télévision ezalaki bongo mama résistance depuis Londres mama Mbinzo tozwaki vraiment likanisi ya kosolola na ye ma ezali koleka mpe kolobama na kati ya mboka na biso république démocratique du Congo. Merci na yo papa la yo ngozomaki nsima caméra. Merci na yo Christian Bompate. Merci na Opi Bafouik Cordon, na Mike Ndenge la différence, Grâce Tumba, ainsi que l'équipe technique à 3W Pliskert Télévision Mobimba. On se retrouve pour un prochain numéro, toujours sur la chaîne de vérité. Quant à moi, je vous dis au revoir.